Bon dimanche à tout le monde, bon dimanche partout aux amis, to la mukina tongwa lelo, na sango ya mawa o ekomeli ndeko na biso Bibi Kapinga, Bibi ayebi na ko perdre bébé o ya kendaki kobota. Alors to ebi douleur wana, ndenge tolobi aza ndeko na biso et sa douleur ezape douleur na biso. Na yango vite fait, soki to kei na Facebook na ye, to kokuta poème to déclaration oyayebi na kokoma pour son bébé oyayebi na kotika biso. Notre sœur ayebi na kokoma boye na kotanga juste quelques lignes. Alobi, où es-tu petit ange, où es-tu? On aurait bien voulu à force d'amour t'empêcher de partir, mais le monde est très lourd, petit ange, léger et n'a pas pu se retenir. Où faut-il te chercher maintenant? Et petit ange ayebi na ko répondre maman nae avec beaucoup d'amour. Maman, là où je suis, je ne crains rien. J'ai les yeux pleins d'étoiles blondes. Là où je suis, la joie est sans mélange. Voilà juste quelques lignes. On ayebi na ko tangela bino. En tout cas, ndeko na biso Bibi Kapinga, sois forte. Bibi, tourne ton regard vers Dieu, le maître des temps et des circonstances. Perdre un enfant est très atroce à supporter. La douleur est tellement immense. Ata tolobi banda tongo tipokwa. Tentative nyonso tokoki kosala. Pona konduka ko consoler motema na yo. Tomeka kotia ata bom po sala yo malamu. Ata tolobi ndenge nini. Ata to multiplier ba mots. Et ko paraître kaka veine, ko paraître pamba. Po eza pasi. Pour trouver ba mot juste oekoki ko réconforter. Bref, il n'y a pas de mots pour décrire ta douleur oezo quoi câblé o nangonga o. Nous pensons aussi à ton compagnon, à ton chéri. Votre petit ange Akizongi na likolo est monté au ciel. Il est là dans un endroit paisible. En tout cas, vous trouvez makasi ponako résister na likambo na bandeko biso nyonso totikali. Conseil ya moke et conseil ezaka prendre ou à laisser Bible elobi na biso mokili. La nature même ne vous enseigne-t-elle pas? Tomi batela tant est commis mauvais. En tout cas, Bibi, Dieu t'aime, sois fort.